Voilà, tombeli bino susu boye bolamu na manaka na biso na kombo ya racine de la sagesse africaine. Sagesse ya bakoko na biso. Lelo to beta lisolo ya mokonzi moko oyo bato na ye baboyaki ye likolo ya apparence. Bojujaka bato mpona apparence te. Mokonzi moko azali kovivre na bato na ye obi na ntango ya kala. Mokonzi azalaki mpenza, bazali kopesa limemia, bazali kopesa bolingo. Donc mokonzi wana azalaki moto malamu, alingaki bato ne mingi, bato na ye pe balingaki ye makasi. Alors mokonzi wana mpona kolakisa bolingo na ye, azalaki na suka ya mbula nyonso, azali kosala neti mwa nteke, azali kosala mwa lipati, mwa feti elongo na batu na ye. Baza kolia elongo, baza komela elongo, kokabula mwa lisolo, voilà mpona koselebre suka ya mbula pe kobanda mobu ya sika, ndenge ezalaka kaka. Mokonzi ndako na ye ezalaki un peu à l'écart mboka mobimba batu nyonso pe epa baza kofanda eza un peu à l'écart na katikati wana mwa ebale ezalaki. Mokonzi na bomesano na ye na babitude na ye a chaque fois pour qu'il ne fête wana za kosa ndeni azia ko ya so ye na mpunda na ye akomi na mwa ebale wana atelemisi mpunda na ye wana lengele bilamba ya kitoko. Aokota ni bale asokoli akomi peto achange bilamba matisu na mpunda na ake epai fete ezali so bakei kuna bameli balie babeti masolo batu baza kosepela na mokonzi na bango tukompe mokonzi aza kosepela na batu na ye. Ezalaki momesano ya bambula na bambula. Moto nyonso mboka wana ebaki na suka ya mbula ebongi tokende kokutana na mokonzi na biso ebongi na lengela mwa elamba na lengela mwa nzoto tusa mpona kokende kokutana na mokonzi. Ezalaki nde bongo mbula wana mbula oyo elekaki wana mokonzi alengeli amilengeli po akende lipati wana bato mboka nyonso pi bamilengeli bilenge basi bakomi bonzenga ba mama ba papa bato nyonso baza na esengo ya koselebre ya kosala feti na mokonzi na bango ndenge ezalaka. Mokonzi pe abalengeli penza mwa babilambane ya kitoko ya kibokonzi atiango likolo ya mpunda ndenge ezalaka kaka. Ye wana azekoya na mpunda na ye komi na moyi bale na ye esika wana o bayebi ke esika wana mokonzi mutasokola mutu mosusu akenda kocya mobulu kuna te. Mokonzi atelemisi mpunda na ye akoti na ebale aza kosokola. Tango mokonzi aza kosokola nzoi tope abeyi aswi mpunda. Tango nzoi aswi mpunda, mpunda akomi liboma. Mpunda kamati mbangu akimi penza. Mokonzi asisa kosokola atala boye mpunda na ye aza te na bilamba. Me mpunda ke wapi? Mokonzi abandi kobela mpunda, bela mpunda, mpunda eze koya te bangonga eze koleka er fete bandaka eleki bato bakomi na kose dekouraje. Mokonzi alobi ah me apres tout mokonzi eza ngai, mokonzi eza mpunda te. Mokonzi mpe eza bilamba oyo eza likolo ya mpunda te. Me mokonzi ezanga tika lokola nasina sokoli nakenda kaka na bilamba oyo batu na ngai bakorekonetre ngai pi tokosala feti. Mokonzi ye wana makolo makolo po mikolo nyonso elekaka mokonzi akendaka na mpunda. Me situr oyo aza na makolo akomi na esika basalaka lipati akoma boye o ngai oyo na ye mokonzi tobanda feti tobanda lipati na biso. Bato mboka basiliki babi oza kosakana na mokonzi na biso oyebi ye soka aza nani? Mokonzi na biso awa bato nyonso bayebi ye eza yo te. Mokonzi na biso azalaka bonzenga ntango tosala lipati boye ayaka na bilamba ya sika bilamba ya kitoko. Ndenge nini yo kose permettre olobake yo nde okomi mokonzi na biso? Eske o eza kindoki te? Eza liboma ebandi yo te? Yo oza mokonzi banda moko nini? Mokonzi alobi mpenza ke ya solo mokonzi eza ngai bondimela ngai. Sika mokonzi apesaki ba explication nyonso
oya koke kopesa po bato mboka bayo kae bandi make yende mokonzi bato baboyi basi bami pesi na na libanda batali libanda na yabike yote mtoza mokonzi po mokonzi na biso azala kaboite mokonzi pe bi ah likambote lo kwa na lobi nyoso na koke koloba na pesa explication na koke kopesa ni boyo kingate ngai wana zongi na ngai mokonzi zongi na ye kozonga na yako mananzela akuta ina mpunda. Ah! Me mpundo vraiment okenda ki wapi. Mukonzi arekipere bilambane ya kitoko. Awa ah, kula si alati bilambane ya kitoko bi. Tika na zonga na feti. Tangu wakomika kana feti batu wa mweni kuna basepeli bagangi bambonde beti mizike beti pona nini. Mukonzi aye. Mokonzi ozalaki wapi tozeli yo mingi mokonzi. Okendaki wapi nini komea ya kiyo. Mokonzi ayebisi baonke moto. Oyo bino bo bengana ki. O alata ki bilamba ya salite. Izalaki nde ngayi. Na ayebisa ki bino ke ngayi nde mokonzi. Bondimela ki ngate. Pona bino ki bokonzi nanga eza pona bilamba. Yangu matang baza ko pesa ye. Masanga. Biloko akolia mokonzi azai kozwa azai kopakola ngona bilamba azai kosopa masanga wana bilamba biloko nyonso azai kuboka ngona bilamba batuni me mokonzi yango likamuni ne komelio pona nini ozosala boye alobi keta pona bino mokonzi zangaite pona bino mokonzi za bilamba yango wana na biloko akolia na masanga nyonso naza kopesa ngo bilamba bilamba nde ezwa po bino bozana posa na ngate bozana na posa ya bilamba ngana lata katika bilamba elia tika bilamba emela po bino bolingi nde bilamba menga moto bolingi ngate bato mboka bandana mokolo tina mwana mokeba yeko fuka mawana babaniko bonde la mokonza limbi sabango mokonzi toyeba kitekeza yo toyeba kite yuke ya biso mawa mokonzi limbi sabiso me mokonzi wana zaki moto boboto zaki moto malamu alimbi saki bango basala ki feti et puis voilà histoire na biso saki saka nini sila kate esili awa a travers moi li sapo wana balobi babeti li solo nini li solo ya apparence lo lenge moto azali to juger batu pona ba apparence te moto nyonso azana tina moto nyonso le fait ka ke moto azala moto azana tina yango to pesa exemple to bara soki accident isalami par exemple tant bazo kende ko sunga batwa na kati accident est-ce que balobara tika to sunga ka batambongo ba pauvreté te basunga ka moto nyonso po azala moto est-ce que balobara tika to sunga ka batu ya ville kasi batamboka te oto sunga ka mondele kasi moto mwindo te te pona nini po babike moto nyonso azana tina donc yo oyo o mesana ko considérer batu pona lo lenge na bango pona ndenge balati pona wolo tika ezali wana tala awa na histoire to uti oyoka même mutu wana o bango ba pesa ka valeur mais tant ka changer bilamba tant ka yena bilamba ezali ki bukonzite ba sali nini ba négliger donc biso e bongi to pesa considération na moto nyonso tala moko mususu mutu moko aye sika bateka amituka aba benga bango ba car dealer ah ndiki kaka batu bateka amituka za bazaka so ba mwenye mopaya ye bonge ba kende pa na ye ba pesa imbote batu na ye to sunga onde nga nini metan ba mwenye kaka mutu wana aye ah ba mwenye ya za kaka lati kitoko te azani biente ya za salite bon bango ba pesi non importance na koyamba batu mususu hein ya kusona batu mususu ba mona ki bazala propre balati kitoko batana wolo ba kena nu kolandela batu wana mutu wana batiki na no a l'écart mais tant usiko yo ba moni ki ah tika ka ato ki no tuna e po si basilisa kina batu bango ba mona ki batu atina siko ba ki ko tuna e bongo yo yo zo luka nini to sunga yo nenga nini moto wana ebisi ba onke non nga na zana kompani na nga na tonga ka bandako lenge za boye na lingina somba mituka ya misala ba pick up na lingina somba ngo mibale ah ba babi ba moni me mutango to banaye ko negliger zo kande pe za ki na tina voilà ngo balanda ke nini balanda ke apparence moto wana mukolo wana asombi mituka mibale na tongo
bake kotikela ye na kompani na ye o basalaka bandako na spo kwa zongi lisusu asombi lisusu mituka mibale moko ya ye moko ya mwasi na ye donc totikaka kojuge bato d'après apparence moto nyonso azali natina lo kwa bato mosusu balinga komila kisaboye me bato mosusu lolenge na bango eza ya komila kisate bato mosusu lolenge na bango eza ya komila yo mona te bato babetaka masolo na ba kompani ozokende koluka musala okutane na mokolo kompani yo wana ozo neglige yo mbala moko tika nazokende koluka manager boy wana nde ozokatela mokolo kompani lingala ozokanisa ye aza na tina te nzokande mokolo kompani nde ye wana eloko wana tobosa na kayango mingi eloko wana tobosa na kayango mingi oyo eza racine de la sagesse africaine to juger batu pona apparence te to juger batu pona lolenge bazali te batu mususu pe bazali tina makasi me bamila kisaka tene balba libanda ezakatite libande za katite mosusu alati ba palata alati biloko ya talo mena kati na ya zilokote me batu mosusu opena ya bwanya batu mosusu opena bazana misolo pe balinga komila kisate yango wana na mokuse pesa motonyo so valer motonyo soyo akelami na elilingi ya nzambe pesa ye motu ya respecte ye linga ye voilà donc li sapona biso alelo esuki bongo pesa motonyonso vale respecte motonyonso po oyebite nani azanani ne lobeleza ki oyabino ndeko tuse mungidi molakisi mingi mingi de coach tokutana mikolomiza ko ya mer ka bo mu mesanu baninga oba suteni ya biso ba cheche mavinga topesi ba ngombote ba ndeko nangai gigi tembo procureur topesi mbote Aristote Limbaya peto pesi mbote, Maxime Kouté Kaloua mbato pesi mbote, Gomu Fuba, Arnaud Munoko, Benjamin Boka Kandani, Didier Lapepe, Pierrette Kapinga, Vainqueur Nana, Boza Temo et Belibino Oyo, Bo soutenir Coaching TV, Bo partager ben mission na biso, Bo sunga baninga moussou sope basa abonner na chaîne na biso. Po be mission ya motu ya esilite masa po esilite ezakaka ebele donc tunanga faras ki pupa gari iwele vero iwele bino nyoso to tondi bino motondi po na soutien na bino inconditionnel na ba programme na biso boboto na bundeko bandeko nyoso ya Maria munzo to mwatongo to pesi bino pembote ah persi aussi ta Jean Boma boza tellement ibele alors tokuta na mikolo mizali koya soki nzambe abateli biso merci puis ciao.